ndenge naza boye ba occultiste magicien minene bata ba service secret tango suka naza intouchable tchana mutu na ke diable azali bazui chauffe eau bapelisi yango na prise ekomi rouge bazopakola yango mutu na nzoto nakolala na butu nyoka tambolaka nga na nzoto na vie na nga naza boye nauka nyoka tambola nga ta plus de 25 fois puis une fois nalalaki ntango naye kokoma mokolo na boti bana naye kolota nyoka wana azalaki mitumi mibale liboso na nsima mokila mpe mitumi mibale alinyoka asali nini akotinga na se na biso ya bana basi siko nazobenga bato boya kuyedenga naotya boye nyoka siko naosanti ke soki naoloba nyoka na oyoka nde ana mato ya oyoka voi na ngai siko naosinele bato nde ser wana nde abandaki kobenga nga amona asombi babombo asimbi mwa mbongo akubengo azobisa nga nalia embanga namela ye mabele ozomona ye azosakana na se na nga bomwasi nazoyoka na nga mpe plaisir te me nzoka ezosala ye nde bien azoyebisa nga nasimba ye na se nabanga te donc petit à petit azolakisa nga nga mpe nakomi kosala yango mpe na baninga na nga. Shalom, très cher abonné, tu peux suivre nos belé, que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ est dans la Katsabanda Kunambino partout dans le monde entier. Merci encore une fois na maman Nabiso Tobeng, maman Anna Kalambay, la servante de l'Éternel, ou Azali Kolokola, Moutoua Fongoli chaîne pour na juste pour l'évangélisation. Merci encore une fois papa Nabiso Babenge, papa Carlos Kalambay, vous allez couple pastoral. Nzambalola monabino papa molabino merci na babonné na biso presque nyonso faimo bimba ya Kalambay ainsi que mes condoléances na famille Lesi oyo le patriarche papa Charles Lesi ozali visionnaire sur les pas autikoti kabiso condoléances vraiment et pas ya mon vieux Voluzi Denis Lesi mes condoléances pas maman Rose Lesi mes condoléances pas pure vieux nanga évangéliste Roger Lesi en tout cas mes condoléances sincère pena na kati ya motema nanga nde nazoko kobimisa yango en tout cas mes condoléances à toute la famille nyonso bana arche de Noé et puis na corps du Christ nzambe vraiment consolé parce que il y en a moko ya biso atuti kabiso merci je crois le lot to yami une grande servante de l'Éternel to landi partout et pas à l'endele attendance na qui et ne me capé ko luka moyen moko na me capé ko tendre mais gloire à Dieu ezaki na sima un pasteur que je l'aime beaucoup l'homme de Mangengenge donc sozo matamangé comme na 15e croix wana ou comme demande peu enseignement sur maman bandoto et le pasteur Onésime en tout cas je l'aime beaucoup na lingai makasi na humilité na simplicité na ye nimta sali ki tokutana na servant de l'Éternel malgré l'occupation la servante de l'Éternel azanango mais Dieu a fait grâce que l'auto koutanaye. Et merci encore une fois, c'est ma caméra, namoni les Français, les nobles. Merci encore une fois, c'est ma caméra vraiment. Ok. Je crois, l'auto yambié par rapport à témoignage naye, tokuyo kaye. Nali vraiment, papa, maman, même yo païen, on a bon li moté maté. Vidéo nali nabo partager partout. Et qu'on édifie les bottes ensemble parce que notre objectif est d'aller qu'on peut d'abord kaya diable qu'on peut kaya ensemble. Objectif nabiso est angwana. Landa témoignage très bien, vraiment très bien. Le long on dans micro cette servante à l'oba vraiment tout dans micro à l'oba. En complicité avec mon caméraman Francis les nobles à Fungoli notre plateau pour tout le monde nan auto yambie na mkola lelo. Ok, merci beaucoup. Shalom, la servante de l'Éternel. Shalom, l'homme de Dieu, Papa Samuel. Comment la Papa Samuel? Oh, naza déjà na Papa Pasteur Onésime, yemtaïb senga kombo na yo, l'homme de Mangengenge. Ok, merci beaucoup, maman. Je crois c'est la toute première fois le Kanaka chaîne Abisotolo na TV. Il y a la servante de l'Éternel, Anna Kalambay, yo azapé na poto. Nzamba benga na musala nzambe et à chaque chaîne pour la juste évangélisation. Matéa, témoignage, édification, juste ça. Yamboto banana a besoin, toi on a besoin de tout bénéficier de la prière na yo ya mokola lelo. Amen.
Éternel Dieu des armées, na commission posa nzambe, na tiki atmosphère oyo, ngonga oyo, ezala na maboko na yo, yo o régner. Nzambe toyokanaki ngana salela yo, yo zwa petan ya kozwa charge ya milimo ya bato. Nzamba lola. Ngana osala par na nga, yo pe sala par na yo. Moninga na nga malamu to beta na ebakati o bata mokili bayebite éternel Dieu des armées. Yawe maloba na ngai ekufa ya yonde ebima. Misu na ngai emona na nde ya yo, matoi na nga na yoka yo, nzamba lola. Nyonso tu na oloba yo baki ezali évangélisation pour na bana na una tangwa suka. Nzamba lola na leli. Ngana kufa yonde vanda na kiti oyo vansanga na kitsa bokonzi oyo lobaki bata mokili bakomona ngo ozanzambo tikali nzambe yawe mu esika nyoso ba otala video oyo na mutu ko partager yango na bato bakokende ko partager misusu na sima bande ko misusu nzambe baksela bango ba implice na vie na bango yawe video oyo édifier mutu moko na sepele mingi na makambozo sala ya minene à travers témoignage depuis bandaki ozanzambe puis continuer pambola chaîne oyo nzambe fongwela bango ba ouverture à partir kaka yanga ko leka ape ko lobe tanke mosali na yo nzambe humblement na ye pa ina yo po yo lobaki ona oloba yango nde yo ko yoka yango nde na kangi yango na se na ebike kangami na likolo na fongoli likolo na ebike fongwami na se oza nzambe na tiki ke gloire na yo ezala partager na mutu moko te nzambe mutu nyonso to ko yoka mungongo na ngai ezala ko yo ndozo ganga na matoi na ye ba ngongo nyonso tu ekangama o bato nyonso tu bazali na kati ya prison ya diable yawe tikete yo visiter bango yawe na ebike diable a créé mutu te yo nde le créateur nzambe zwano lokumu éternel Dieu des armées à partir à témoignage yo banda ko sala musala na via mutu moko moko esike ko kutanela na vidéo oyo et puis bongo na lobi gloire et louange toi Seigneur Jésus-Christ amen. Amen, amen, na ebiki amen ekoni na bandako ebele, amen enu baiza la bongo etika la bongo. Merci. Mama Jenny. Ngame opesa ba moi ba comme moi maman mingi. Mama Jenny na monde ya couture na yo nengo lati na ebite nigérienne, congolaise, na ebite naza congolaise. Naza congolaise na Kolina Luanda. Na vandi mukina poto nde sikoyo nzambe azongisinga anakin pona banda mission oyo abengela ngai nde yango wana na Luanda fanda précisément na Bayero nini na vandi na Mutamba Mayanga na vandi na Alvalade na vandi sikebele na otala bana Luanda ili ya pe na vanda pe na ilia Kailanga bana Luanda wana lobela bongo moi bon dia botarde bonoite moi portugais ça là moi bien famille tudo bem contigo bye bye oh bye bye oui ok merci beaucoup bana Luanda je crois bo moni mama Jenny na pesi bande konyoso na Bayero na bana kolinga mingi na ko fréquenter mingi Bayero na linga ko makasi Bayero oba portugais bazari bakendaki et puis na pesi bana roi maral na une église nanga efata na pesi no ba mbote belé en tout cas nzamba lola mona bino bana na ya Kishasa na fuzonga na zonga su Luanda tena na Kishasa awa merci beaucoup OK mama Jenny na lingi yo pesa biso komo na yo complet amen kombo na ngai Sœur Jenny Fernandez. Comme nanga yango wana Sœur Jenny Fernandez. Comme na botama nango ba famille nanga ba piaki ngai ona botama kinango ezalaki Joël. Comme nanga yango wana Joël Musa Ungoi. Sikoyo Jenny ndekuna tangu na yoko kola na ye ba camarade ba wandi ko benga nga Jenny tangu na komko simba mbongo na koti na mokilinde bazo bando benga nga Jennifer Lopez pona banda ko bina mingi na kata boîte vraiment lokola nyoka nde omona le mo bazo bengo ba kombo belé ya ba artiste moderne nde yango wana
Ndia ngopo la tsango potkena opone ozongi sikaka musaute olingi kaka Jenny wana Fernandez. Tant on a eu appel ba ange ba yaki ko visiter nga pe na appel na nga parmi ba appel na zwa nde ba benganga na kombo ya Sœur Jenny ya onde mon pe na tikala na nga na Sœur Jenny malgré que peut-être nzambe abengi yo na ba makamususu mais ngai na lingi ka nde na yoka ba ange ba benganga Sœur Jenny nde na lingi ka ba benganga Sœur Jenny pe ko zala pe bongo. Ok, merci beaucoup. Nabi que tu as un détail, mes collègues, tu es juste par rapport il y a témoignage, par rapport il y a vie na yo, il y a il bosso. Na lingi pena yo moko, on a ko expliquer ngo malembe. Nani oyo azalaka liboso Jenny liboso azalaka nani? Sœur Jenny Aouti Musika. Sœur Jenny azalaki en tout cas lelo nakoloba en général pour moi tout banana ba détail lo comment que rozalate to ya osala tuki 12 heures de temps ya émission awa pour bande ko belé obwe exactement tamo bimba nde Sœur Jenny nga vandi abwe fallait na kende d'abord na kende ko retirer bambongo batu batindi pour na évangélisation otozo sala le 22 mars otozo kende ko mona bande ko ya basio bazo sala prostitution bandumba tozo kende ko visiter ba on a ba site na bango batu batinda bambongo na bango ozomona normalement photo sala bacha tala ndenge na kangami awabwe et puis bino pende ngoye awabwe c'est l'argent ezambongo ba transport na bino ezambongo ngape na olinga te boke maboko pamba ata moi jifo bomela c'est l'argent même batu bazolo bakaka mama Jenny na ba émission mususu na sali mama Jenny tolingo lo baboye mama Jenny tolingo sala boye mais bazoye bateke mosala nzambe etambola na mbongo ozomona ata évangélisation o etambola na mbongo okende ko convaincre mutu nde na tika mabe mokutie na nzalo tike pe ka bongo leki Jésus abandai ko tambola bongo te Jésus abandai ko ya et puis apesi guérison et puis alukeli mutu na solution allié si pe mutu omoni bande ko place bozali il faut bo fongola mitema na bino on a fongola za entre parenthèses avant na fongola munoko na yebite nzambe loko ni nazoloba po boyoka ye mosala nzambe eza pasi tango zo pesa mutu sujet de prière na yo yeba Sœur Jenny akokozwa 50 000 personnes te ba sujet de prière na bango nye nyonso bandi ko memango ba kilo batu nyonso bandi ko memango te naza pe na basali nzambe o bazali ko encadringa toza na permanence awa toza na ba intercesseur toza na ba pasteur toza na ba évangéliste batu na nyonso tout temps bazali na ceinture nanga papa batu bazotika ba famille na bango bazotika babana na bango po baiya basala na yo nzela oyo ya croix nzamba pesi yo papa par là yo ozozo pe charge munene physiquement financièrement pour batu fo balia ba melama yo ko pesa mosala nzambe na mama Jenny nazalaka na cancer mama Jenny bakanga mutu na prison délai indéterminé akufa kuna papa yo zo bateke Congo d'abord mutu ko banda ko ganga matelio mangengenge transport fa futa abandi ko ganga kaka maya ko melate mutu pe sali passe asisi jeune fois melati ou bien melape mili ki moi mikueya ndeko place bozali boyebake nzambe aza mutu mofu boyela ke ba honneur po pema oza na ngwana eza ya yote miracle liboso la kisto na vino avoyo yebsa mosako libe mosala nzambe ke naza na problème tel la kisto déjà que azana yo aza reconnaissant mais yo au moins que batu bazana ngote mais ce qu'on a ngota muke il faut toujours que mosala nzambe quelque chose o yeko sala ke mosala nzambe tanga azo ganga kombo na ope eloko pia ke ezo sanini ezo ganga avant action de grâce tant au monde alikambo lukaki et mon na vie na yo ngai je me rappelle na baneko sakana basala nzambe mingi mais tango nzamba bengi nga lelo vi na ngai ezala mapangu na ngai na pesa ngo nzambe ezala ba terrain na ngai na pesa ngo nzambe ozomona papa vi na nga mbongo na nga mombaso ekotika na banque ya nzambe depuis na ya na Congo mbongo na nga nyonso na dépenser pour na misala nzambe
ti lelo nde nazosona na bino ti mukolo na kokufa eza ya nzambe yango siko yebisa ngai nde na uti na via banganga via baki lesbienne via kovanda na bandeko na biso bapede bakomisa bamikomisa bana basi ozomona ndenge naza boye ba occultiste magicien minene bata ba service secret en wasuka naza intouchable parce que ba bien fait na ngali boso nzambe zo sani ezo ganga ya ye loko moko te ganga makasi koleka wana protection ono ya liboso yango wana alliance sociale na mosala nzambe na alliance ya sala na nzambe yuko banda ogangisa te mosala nzambe kaka rana bo rinde ba eloko moko te ka lilobo yelika nzambe boy. Amen. Ndi yangwana na fongola ki entre parenthèses avant to banda émission na biso. Que Dieu vous bénisse et sikanya surtout bozwami bande konangai tango tozo vivre za temps de la grâce. Sœur Jenny auti musika. Nakoli na botami na Nzombo na Khartoum numéro 32 et famille nangai et beaucoup linga mo ba place ebele et beaucoup lingai na Ngiringiri Kasavupu tokei yolo ba kote mususu tokena ko vanda moi Kingasa na Mokali meto umela kate après toyo ko zonga na cité koto ya Kinshasa ko Barumbu to vanda Barumbu na vanda mo ba place ebele et parcours nanga eza vraiment moulaï toko décortiquer on y a surtout le mettre lobela en général ba point ni no koki ko toucher na ebike bato ebele vie nanga bango pe bazo kota na kati pourquoi parce que tozali bato tozo vivre na se ya mokili ya masumu omoni Sœur Jenny atamboli bien te mais Sœur Jenny lelo avandi lelo anzamba sali grâce pour lelo yozala sauver obenga ma parmi bana nzambe ozo décision na vie na yo hotel molobi non na osala suli kambote parce que Sœur Jenny alakisi yango kezaka mabe mais ngai na banda ko mona ngolo ko eloko mobuye péché moko boye e comme le quoi péché babenga ngo péché ni péché chéri ndeti Sœur Jenny nga za boye na kolino na vie moko boye yako c'est masturber makasi depuis bo mwana nanga na koli na vie qui lesbienne na vie qui moyibi na vie prostitution na vie sima ba musicien et puis na sima banganga na colline na problème on a coûté na na famille sorcellerie nga papa na kombo nzambe likolo nde na vandia bwenda pesinga pema nena za bwenda na mili maite depuis na tonga na bandolo bakama manza minde bazo benga na téléphone nga na bandi ko mona diable depuis na zaki mo amuke mais na ibaite ke wana za diable nazalaki ko mona diable depuis nazaki déjà na ba 50 likolo parce que nazo yebate za makamba kala lelo na komi mukolo nazo kende déjà ba 40 ans non na si 40 ans te mais nazo kende ba 40 ans sko ozo beta lisolo kezaki na sela ko yaki na sa 10 ans est-ce qu'on a yebate za kanini mais nzo kande diable ayebaki nani na ozala lelo ozo mona papa ndeko bien aimé esiko zali eskania so vidéo ko kutanelo na vie tchana mutu na ke diable azali mais diable pour mona ye okomona ye na misala na ba vie ya bato diable ko yate na vino be pou abimelio parce que okima nzambe peso abimelio plus attends ndeto vandi so abimelio to zo ba kiti to banda basala nzambe to bandi ko kima amen po eza mystère ozomona parce que tanga nazaki mwana muke na bandai komona soki na lali nazomona mutu monde ti géant ya mwindu penza kovo fort l'homme fort a telemi boy yazo surveiller nga kaka aningisa ke longité atala ka boité azo talanga kande na lala kiloko ba chaina surveillance nanga na lala kate nakobanda kolenga butu mobimba nazo lenga nanga kaka nazo baluka so penza masalinga grâce pongi yibinga mais comme nakola ki na famille sorcellerie makasi moi na betaka lisolo ezate nazo banga bakasanet nazaka ndoki po banda ukanga bandoki belé na famille ozomona nazala moi parcours pe makamba famille pe na kobeta na témoignage amen do babilo comme sou nakola nango eza ba blessure intérieure o nakuti na kata famille nanga moko propre na viva ba réalité le quoi ndetike maman yanga famille babenga ki azaka ndoki bazuye makolo no wana nazana âge nazo kene ba 13 ans 12 ans peut-être pas 14 ans nazo ba lisuste bazo beta e famille mobimba
bazui chauffe eau bapelisi yango na prise ekomi rouge bazopakola yango mutu na nzoto. Amen. Bazui makolo na ye bakangi après avoir kobeta bakangi ye. Bazui chassa sucre ya kwilungongo. Bazo tumba mutu makolo loko bapelisaka moto na lituka. Moi j'ai vécu ça comme ça live na vie. Mais maman nanga moko propre et puis ndako wana navanda ki bandeko nanga moko propre. Donc yaya ya koko nanga ya mobile et si que batumbela maman nanga makolo. Akufa déjà. Maman nanga banda obela liboma en effet na famille banda obenga yeke azaka ndoki. Ozomona. Poko nde mtaboko linga. Siko ezakili kamuke na famille so mutakufi ye baye kozwa ye ekira bata famille baye kozwa ye babanda ko beta nzela nje wana nga nazomona bako bete lokola nyama nzela bazo lesa mututi na nye omoni nyei o ekauki komi couleur mobe bandindi batoboli balesa ngo mama nanga na misubwe donc na kolila na bana kol na ba blessure intérieure na koli na ba frustration donc et sali ke na se révolter na vie na jeunesse nanga na luka indépendance. Ozo comprendre na pauvreté zaki na famille donc ezaki bien té les passé nanga vraiment eza bien té omoni nde na kozonga net na sima nde na banda ko mona homme fort wana zaki so ina lali azaki na surveillance nanga soki net batindi ngata Joël kota na ndako kende kozwe loko okoyaka nazo yoke na sima nanga azo sala ba mouvement ozo comprendre ti mutuko na banda yoka l'air mobwe omona pe eloko moko be kanga mio na sima mukongo e kanga mio pe na bwe lokwa ndeti zo tambola lokwa ndeti mwa nyoka ye wana nde diable. Donc eloko batiela yo vino mobimba oyo banda ko bundisa yo donc nga diable ndiko bundisa nga depuis nazaki mwana muke ozomona tellement yeba ki déjà ke naza appelé nzamba ko benganga na ko salela nzambe donc diable yeba biso depuis na libuma mama na biso nzambe pa yeba biso depuis na mama na biso ozomona metan nzamba ye na vina nga salinga ba appel nde ayeko yebisanga et oyo banda ko mona wana eza diable na surveillance ya vina yo. Amen. Donc na koli na botami na Kasavu na Khartoum na ba ilenge sawana na teki ba mai na teki ba biscuit ba malala na koli na yolo na teki ba orange na teki biloko na mutu ba savon koko bane ko tricoter donc na ko kende ko tricoter na zongi na eloko kolia na ndaku na zaki donc ko déjà moi charge à famille depuis nazalaki mwana muke tala nos ba âge wana ba 10 ans ba 11 ans bazo peso savon otamoli nango ba bandal ba bumbu oke nango ba yolo ozomona mwambongo koteko sa nini oyeko so mwa Thompson mwa loso omemi na ndako et puis olambi lisusu ozo comprendre servitude bandaki depuis bo mwana wana papa zaki envie to papa lesa bakabona mama nga papa nanga zaki parmi ba mindele o baya batonga ba prince omonde ti presse lenge sawana ndete ebimati ba bongolo papa nanga nde mutatongango te kita ba wenza kale wana eketi ba makala ba selembao ba prince nyonso tu papa nanga mutatonga kiango azalaki parmi ba ya plan ba mindele ba yaki na plan ya ko construire Congo ba nzela ba poto ba mwinda ba câble ya mineno mona na nzela aéroport ya minena noir bwena ba mombele ba nzete mo papa nanga ne basalango azaki géomètre ezalaki Mobutu président na biso akala président Mobutu azalaka contrat na ba italien société ngo ezalaka ti le mususu ezana na limité Safricas donc azaki parmi ba chef minene bazaki na délégation wana na Safricas na mususu na bosani komboso ko ye Sadelmi ya komone zaki Salvador Aziero Nazariata o wana koko nde mutayebisanga ngai na mkutana na papa na ngai te mama azui papa na ngai na nzela ki na kindumba na ki londonienne amen eza nzela ya makambo pe o ngai pe na yeko hérité donc singa lien ya famille amen sikoyo papa nga na mona papa te
nayebi pe papa te namona bango te nakenda nde koluka ye na ambassade nde baye koyebisanga kuna na ambassade kazaki ni homme marié donc ya yaka na ye kosala mosala mission anovana na limete na babanda benga motel fikine koko na ngande na mama na babeta kinga lisolo mais mama na nga koma banda bela liboma abanda oza soka zongi moi normal nde nazui moi tant ko solola naye nazo tourner ba question bon ba question nande na kendaki nango na ambassade nde bayo ebisanga ke papa na nga azane homme marié et moye ba brisquer ye na famille na ye zate il faut na luka avocat et puis na memela bango acte de naissance place papa na nga signa pour directement à partir na bakoko pesanga nationalité mais comme na il a bango na acte de naissance na kina na ba archive place maman ibisaki nga na botama na maman et mo privé et kuna na mona na archive mon côté bon bino boyebi Congo ndenge zalaka ozo mona papa nde yango wana eki kosala ke nga na papa relation tisikoyo ezate me ba camarade maman ba londonien bando isanga papa après ndenge ambassade kimisaka bango po mo papa mobutu alingaki a exécuter bango po bango batongela enda kwa Guado bayebaki ba plan nyonso tu ya ndaku na ye parce après avoir kotonga ondinga lingaki osala bango coup d'état ne ambassade protégeaki bango après kimisi bango omoni donc ne place après ya ki sous na onenga ko bata ma patika ki mama na moi zemi ya 6 mois mundele soka asali likambo et azonga kwa lukanga mais mama sko liboma comme abande bela liboma ba camarade ba yebisi pe kaka papa ke moi sinon comment na ekota mona balabala ko nga penda liboma mama ibandai déjà nga na nazana libomu yazo tamona liboma na ye donc na koli na ba blessure intérieure na koli na pasi Serge nya koli esika ke ozo sentir mai ezotanga mbula soke bandi mai ezopolisa na biloko ndako ezopolisa na bilamba moyebola les ate botelmi fixe ozo comprendre donc na koli esika ba shege bato bazomela ba diamba bazo se droguer ko kende ko sa kikuluna ezaki ya biso kosima machette te ko luka ba numéro ba zamba gori ba kotiso numéro zamba gori tarza te bakata banzolo côté mais to banda tomba déjà na ba camarade tele moko oza curieuse ya koyeba zamba gori ya muninga bazo katenzoloko bazo sa invocation yo potelemi pembeni ozo yeba te kozo kota na alliance likambwana ozo mona do na vivra babiloko wana na yolo po biso tant to kol na yolo ezaki ka kisi mwana muki azobunda na muninga na kina camarade na moko yaki Kembi Francine bayibisanga kuta kufa aya nakoza azo lengo zo kanete zo mabele bandi ko lenga linga kisi mingi na bo mwana mais bayibisanga ke akufa omoni to bandaki convier déjà koluka kotambolaka na banganga po babitaka ba masolo basaka ba invocation yo zo mona nazaki mutu moko soki ata na yo kike kache kozala wapi yaya isifina yi batali papa liboso porte batna ko kongola bino mapapa nake na ngomba ngukote kango na Koweït pona kenika kokota kachi na butu place bazo saba invocation na nazo yo kango bien on dirait non se sentir ko net nazaka mwana na bango mwana milimo wana bazo ko invoquer ozo mona papa donc na uti musika na moni makambo ebele na vie nanga na kati ya famille nanga omona nazo yoka na kolala na butu nyoka tambola kanga na nzoto nyoka ko azotambola una nzoto atambola l'équipe mutu mususu mena tongo mutu obetola tali solo teke talaka na cité nyoka ko uta wapi et puis nyoka ngona na yoka tine nazaka na poto tambola ngata ba une fois deux fois na vie nanga na zabwe na uka nyoka tambola ngata plus de 25 fois et puis une fois na lalaki ta na yeko koma mukolo na boti bana na yeko lota nyoka wana azalaki mitumi mibale liboso na sima mukila pe mitumi bale mais azaki mukuse azo pumbwa penza bwe omoni nzeto to komboela kama pango wana ba brosse ayaki keka ndeti bongo la ipeka na niveau brosse nzeta brosse nazo luka na kendeti na famille na biso na monde na longwe poto na famille na biso na vani nazo sokola basani alinyoka saini akotinga na sena biso bana basi siko zo benga batu boya ko edenga na otabwe nyoka siko na o sentir que soki na oloba nyoka na oyoka ndana mato ya oyoka voix na ngai siko na o sinele batu
na olakisa bato siko na olinga kopema te mpo nazosentir ye soki napemi na sali mouvement akoki koswa ngai ti nazolela sikoyo nazolela nanda kopesa nga solution nyoka koti ngai me nazwaki solution te amen nde na ye komona papa ex papa bana nanga kana kata ndoto na ebisenga lobi nyoka famille akotinga kuna na se mais après wana umela kiti asa nini akiti azokima nazoluka na boma ye me membre na biso moko mukolo ya famille azobisanga na sani na boma ye te asiliki fallait pas na boma nyoka wana pona simbela ki nzete nde ye kosala ke papa bana nanga ye ko ebisanga lobi yo yebite nyoka wana za nyoka na bino ya famille nenga kota ki okuna na kati azali na mission yene mtu aliaka ba maki nyonso tu o esalaka bana amen koto na eza entre parenthèses na kangi pona lelo Sœur Jenny awuti na vie ya ki londonienne tango na longwe na passe ngali kola passe babenga nga ndoki amen mais nazaki ndoki te pona passe babengi yo ndoki po pauvreté soko ndeko kolinga pauvreté te na vina soki sife bana ko générer comme taliboma tinzamba mona bino na vie na bino gêner nzamba mona OK obanda okende osala mabe ndenge nga na kena ko osala mabe ndenge diable amvuta kingai Mama Jenny zela eloko nini pusaki yo obima mena po lokwa to sola mbala moko bon moi on a eu mukene tolandi lisolo à partir de 3 ans 5 ans papa en tout cas au étalé lisolo ça très bien objectif na to ke na mbala moko eloko nini oyo mena epusaki yo okota na kati ya vie ya mabe eloko epusaki ngai na kota na vie ya mabe ezana nganga a déviergeanga bon aluka dévierge ngai ko déverger mutezaka processus ka kuna la ki mwana muke na yolo kuna tenganga mutaluka kinga na kina ba camarade nazo sakana abengi biso na nzaki entre 13 ans 14 ans oui déjà buna bo mwana nanga nazaki nzoto mipende nazaki vraiment ozo mona ke ozo tsoki nzoto nango ozo mona nazo tamba batu musu banda ka sanet déjà na ibi mibali na iba mibali te mais ko lala na baninga nanga bana basi ndi na banda ko lala bango mais mibali boye na banda opesa bana mibali nzoto nanga ko lala na bonde nini ko lala na bango ba lala boye bolali butandi bolali boye to ndenge tango ezalaka ke bana bandeko nde boyoka bana basi mibali bake ko sokola nde biso kuna to bandi ko sa ki lesbienne tangu bolali mbetu moko bozo sa ki lesbienne butu mobimba o bolali na moi pongi ya moi batu balali bokoti na chambre bozo sa ki lesbienne na ba camarade to na bandeko na yo na ba camarade na bandeko na nga moko propre yes na ba place musu bando ke tikanga ba vacances oui batu musu pe ba laksanga makambwana mais bakuta nga pe na yebaki makambwana pona bandaki yango déjà depuis bon mois na laksanga makambwana âge à 13 ans ezalaki na ser mobo e place to bandaki ko futela na yolo na wando abanda uta matadi abanda uta matadi abanda tanga na matadi azape mwana matadi mais abanda ya ko visiter maman na bango na lopango na place banda ko futela bazaki balokele nde ser wana nde abanda ko benga nga mona asombi ba bombo asimi mwambongo akubengo azobisanga na lia embanga na mela mabele ozomona yazo sakana na sena nga bomwasi nazoka na nga pe plaisir te menzo kezo sala yende bien ozoyebisanga na simba ye na sena banga te donc petit à petit azolakisanga nga pe na komi kosala ngo pe na baninga nanga ya famille nanga soki na ke congé pa ba famille nanga na sala kongo na bandeko sango na bandeko nanga na bandeko nanga mususu pe bakoma pe ko sala ngango ya basi mais na bandeko nanga pe mibali mususu na ba vacances ba bandeko luka pe ba abuser nanga ba la ngai mais bango bazaki mikolo kolekanga mais na tikela ki bango tenter ba abuser la bandeko na o mbali bana ko luka moye po ba abuser na yo wana c'est que yo mutu bandako ke ne ko toucher bango nde bani ko pesa bango comment dirais-je et bani ko stimuler bango to ezanga bango par rapport ne ba mona ka ndengo zaleli ba bien wa pena ba donc chance le kopamba te eza lokande tuyo ke vacances pa bandeko bozaka o chambre bana basi kuna chambre bana mibali na katikati ya butu tangu batu balali yo kike mutazo sani azo simba yo
marque que nenga bande da ko simbo bongo yo peso komi excité ko telema bo déplacer bo kende côté mususu ozo comprendre mais ozo mona que non yo ozo rejeter ango siko mais elonginde ya mutu abanda salanga makambo wana na mona te mais nazana ndeko na nga moko tangu nazalaki mwana muke ya banda ko yeba te ke ngai na yebi makambo ndako luka salanga aomema nga na simandaku azo simbisa nga eloko na ye mais comme na moyena tanga kombo na ye ezate ozo mona mukolo vraiment ti lelo pe aboti bana parce que nzamba ebisa nga na loba nyonso et pas eza batu mususu bazo continuer ko saba makambo bon quoi bize na bana batata mikolo. Moi na moko na à partir de témoignage nanga bengi nga ayebisinga lobi Serge ni azolela aza na Angleterre azolela lobi papa na ye propre deuxième femme ya papa na ye abzoloba na ye ke papa na ye ndemtu ake kwa bizeleki na ye papa na ye azaka na ba province à Londres asala pe salon de coiffure aza vraiment na mbongo les salons ils ont fouta mais papa ngwaza misala mabe akei ko abuser leki ya fi wana benga kinga mwana ngwaza na ba 12 ans papa na ye propre muto akei kulala mwana na ye moko propre ozo mona soki papa wana akoki ko sala bongo nazana ba témoignage ya ba camarade propre totanga na bango na genre simeno camarade akimindako ezalaki na ministre mobu ya énergie akala kufa anosa azaki ya Mobutu na kotanga famille wana te pona ba problème bande ko wana baebi makam na olo ba témoignage tambola par-ci par-là bakimanda kuna bango ngana zaki pe mwana mukena kina ba 17 ans batango wana ba 17 ans 18 ans muninga mwasi akiminda ku ayebi so lobi nga biso nde tozabuto papa na biso nemta de vierge biso nyonso mama la kana bana ya mibali oui avant moi na ya banda ko kenda ko lala liba eza loi ba sataniste balala na entre bango na bango eza problème te yango mona kaka loi sexe na doctrine ya ki satanisme eza na pouvoir ma création yango moni mutu fa comme PD donc faut banda ko sala ba mibali na mibali bazo lala na basi yango moni côté kuna ba che ba loi kutuke basi na basi basanini po bango bazali contre loi ya nzambe bango faut pas kitisa nzambe. Donc sexe ezali eloko place diable avandeli makasi monde entier. Amen. Bon, ok, d'accord, tozo mekape ko pemisa mama Jenny tolingi aoloba makambo yo yesa moi pas tane tso to beta. Donc moi na moi si premier partenaire na ye oya découvrir ye ezali tata na ye moko propre. Donc tata ye mutazo découvrir ba nini oso basi oya mibali pamana bango ye moko quelle saleté na makambo yo. Et pour qui c'est comme maman Jenny Auti abi abandi yango na vie ya ki lesbienne. Na vie ya ki lesbienne. Je crois to koba na émission to koba. Alors belo moko en général mais na libre na simba parce que ba point oyo yo pena ba point oya makasi au côté déjà ba sokola kana bonganga na yo puis bon kindumba ngotango bon maintenant banana no to banana no nganga po yango to sota kinganga lukai moyen a mekape ko diverger yo et suite tango za kindeni après nganga abengi biso na ba camarade atendi biso to zo papier azui alingi papier afini yango a fuli asengi biso peto fula asali ba incantation magique akati 4 coins ya papier afuli yango boye abimisi mbongo atindi ba camarade nanga ba changer mbongo ba ye nango atindi bango ba somba bonbon apesi biso to lié bonbon et apesi bango mo échange wana mbongo apesi bango ba kende atikali nanga amemi nga na mwa coin ya mire azui nga na loboko moko akanga na loboko ba baloli yango boye azumi sapine mibale abeti boye abimisi mai.